chaîne oyo toujours Kenzela TV. Kenzela bino biso bongo proche de l'obéissance papa asolo oyo biso bino ne bosala eloko oyo musika parce que ça bino. Bonsoir balandi nyonso ya Kenzela TV. Ezanga wana molobe na bino Diamata ye en direct na kati ya Limana na mboka ya Zarland na frontière ya Luxembourg. Na plantaka émission vérité eza moko Diamata ye so bomoni ye liboso na bino na toujours loba ba vérité yango émission na ngai ezalaka émission vérité eza moko. Bandeko na ngai mokolo lelo na ko partager na bino histoire kitoko, histoire moko na éviter oyo akomona ngo neti na lui mabe akoli toujours corriger ngane na lobaka toujours amoni ke Diamata ekoto vraiment fa oloba bo fa beta boye omoni histoire ekozala ba pestinga mais elobele ekeseni. Bandeko balandi na kanisi bomoni nalati femme africaine moi ilamba batongi na sepena makasi ya kolata ngo. Bandeko balandi eza na basi mususu bataka elambo kaka pour la journée des femmes. Na parate journée des femmes oyo to sala le 8 mars soki ezalaka kaka journée efoto latama puta. Obe biso neti opesa ba honneur ke ntango ozali mwasi il faut latali puta. Mais basi mingi bazoyeba badroit na bango te bazoyeba signification ya le 8 mars wana te. Mingi bakoma komona le 8 mars koma neti journée oyo il faut ya beta liputa il faut ya lata sexy ya liputa il faut ya beta mini jupe ya liputa il faut ya beta chine ya liputa il faut ya beta pena ki africain. Mais ki africain bandeko nanga ezanga le 8 mars te orota ki africain banda le 1er ti le 30 janvier ti décembre orota na liputa. Bandeko lisolo lelo ezali ya ndeko mwasi mobali ne muta solaki na nga yango esalinga pasi makasi. Ana nga Diamata yo tant que chroniquiste mekana kolobela lisolo oyo eza normalité. Mwasi na ngai na décembre tout ça ba dépense mingi. Tout ça ba dépense mingi ne za ba décembre ne boye bandeko na ngai biso na poto ba cadeau na bana souvent na bana ba leki ba cadeau par-ci par-là. Et comme ici qu'on a journée à des dépenser ninga la kaka crise ezalaka ne ba janvier bandara pour ba ta famille mingi biso nyoto za ba crise penza pour dépense que ça en décembre au solde bozo somaka solde ba cadeau mais solde na mbongo ekenda ka bandeko na nga ya bolingo. Et comme dans le mois de mars na mois de février na donc ba fin janvier moi ça sanga ki mobile na mbongo papa ngai ipo pusanga mbona mo liputa mo kitoko na somba na bana otongisa déjà na ba février pour na mois de mars na lata. Moi si mobile alobi mama na décembre to le kalso ba dépense belé ba cadeau bana tout en tout cas na mbongo te. Moi ça ayoka kilo ko na mobile alobi ala mbongo te. Masa bia mbongo na mbongo te ndengeni. Mobile alobi mama ba dépense belé tout ça la makamba bana ba cadeau yo to na fin du mois ya janvier yo se kanga mbona sambo ngo wapi so lingi zela na fin février na bloqué quelque chose maman ça se dit papa mois de mars le 8 déjà le 8 ngai na que c'est na fin février non so mais la maman colonini na kotongisa ngo pe mu colonini et puis cette discussion maman akangela papa kanda akangela papa makolo. Ndenge miso vérité za moko nga bombaka na ngate akange papa makolo se te alingi susu ko sala rapport na papa te alingi susu ko sala na papa te papa ça qui passe makasi tema za vina ngato stola ka ayebisinga Diamata ye moi ça va bana kangela nga makolo na fin janvier ti ndenge tozo koma boy na mois de mars ba ibandela ba de premier boy iloko mais na comprendre te la pesa ke mbongo pas azwaki mais azofanga makolo te parce que nga janvier faut bien na mbongo te mbongo ça yaki na février mbongo ya janvier yaki na février ba dépense ndaka ke belé pour décembre yaki KO
N'est le côté, moi, février, tout dans mois de, tout dans une affaire, il y a février, mois de mars, on a placé maman quelque chose. Mais moi, si on a eu, alors, on a ma coloca raté. Ce qu'on a ça, la dengue, ni, soit qu'elle déconne. Bon, bien, on a mon bal, ma dengue, on a déconnaka. Moi, si, ah, papa, moi, si na yo, ana zemi, ote, autobota, ote, ah, pomi, nini. Quand on a dit puta, maman. Quand on a dit puta, yo, maman, au kangi, mon bal, no ma colo. Ngai, eloko wana, esalaki nga malamu ata moke te. Atanke mwasi. Nga na bala te, me naza na mobali. Na mobali oyo alingaka ngai. Lelo soki, nasengi ye 100 euro, be 50 euro, bien 20 euro, aza nango te. Eza raison te okangela mobali na nga makolo. Ya ndeko na ngai ya mwasi na kata France. En tout cas, eloko wana ekotaki nga te na sepe na ngo ata moke te. Nabaki na kosalela yango émission. Mpona kopesa bamama oyo basala makambo wana. Moi conseil na ndenge ya kileki, na ndenge ya kimwana, na ndenge ya kiyaya, babi conseil bayokaka. Mais okoki mpe kosalela yango te, koki mpe kosalela po mpe ekoki koservir yo un jour na vie. Ndeko mama, ndeko mwasi, tosala baerreur wana te ke wana mobali na mbongo te, osalaki mobali mbongo, okangi mobali makolo. Kokaza te ndenge mobali atio na ndako, azoli mso plus belle femme du monde. Oui, parce que alinga yo atio na ndako abali yo. Même soki abali yo te, ifisi kaka kibone ndako moko, azo supporte yo, ayedaka yo. Mama azaka mobali na yo. Aka mobali na yo, yo opimele système makolo na yo, opimela ye nzoto na yo, akokende wapi? En plus, so ake libanda, akikuta na oyo pe, ye paka na posa nzoto, ye pa zango kala, akute bango na bango ba posa nzoto. Mama, mbala kiri. Opesa so fota nani? Opesa fota ya fota nani? Ta opesa raneta mbala kiri, akelo ba gu, bokomo finga so mwasi o mbala bimi na ye ndumba. Azo mobali na batu. Azo mbala bata marié, mboye ba te mbala marié ta ngena o décoller, passe o ya monaki ya 3 mois sans rapport ya mwasi na ye. Moi zo kangele nzoto kangele makolo. Bandeko mama, to bomisaka bizaleli. Nzoto yango eloko te nzoto oyo. Nzoto oza mobali na yo osepesa yo pese yango. Eza mokolo nzoto oyo ekonuna, yango nzoto oyo ekolemba, yango mokolo nzoto ekoboya. Te olingaki mobali, te bolinganaki pour le bien, pour le pire. Alors so bobala na te ezaka bongo. Na bobala ni mabe ya kape. Bobala ni peut-être tant boza na mutu mabe ezala kape kaka. Et ça watu azema mabe ezanga atemi ndiko na nga mwasi. Papa yebisinga abiye ba leka le 8 wana. Amoni pe mama pe le 8 wana pa bongami. Nepe na fa ba muziki na bango so ba muziki na bango abongami akenda ye muziki. Alati pe blamba na ye pe so pe sa somba ki so pasaki ndenge so adebweki na ndenge na ye papa ayebi te me ata kitoko abimi ake. Ta papa amoni ndenge wana alobi ambo mbongo ya elamba asengaki na pesa ki ete mais quand même na pesaki moi quelque chose à débrouiller de premier wana doté le 8 c'est que azoki mo eloko mais ne pas lobi singa peta ke na ndenge na ye la fête yango ah papa pe droit de la femme te papa pa lobi eloko ta ke na ye papa mo ndenge na ye ba koti pe na chambre la te o aye blamba ke na ye ye pa ke na ye ba fête ba mama na ndenge na ye na oya mama te me côté mosusu na tala France ya kuna ye pa ke bandeko fête de la femme non to sala nini to lambaka to liaka to melaka. Mama pake kuna akina yeko sepela ba camarade na ye bisengo ba photo ba poster ba vidéo ba nini fete si la raté le 8 yango si la raté esili azongi ndaka kuti mbali azate momba pesera kenda ki bisengo ali ameli na komela wana mama akutempe na oyo pe ba mela kina ya ensemble asaka litoi na ye ati na ba posa wana o mama pimela ye banda 5 janvier tina ndenge komaki le 8 mars papa sel mukakate aseli muki papa kenda kate akiri papa lula kate aluli
papa salaka te asali papa ayokaka bisengo te ayoki bisengo papa atikalaka te atikali pa mama wana mama pe atuni bana papa akendaki wapi papa te papa pe te poto akendaki ma papa abimaki tozwaka biso moko abwaka bino moko ok c'est bon mama alobi bon pome eza te azela papa fête la femme ezalaki le 8 vendredi bafetaki yango samedi dimanche papa ayaka te azela mobala azamba mobala ayaka te mobala boye ya ndako lenge donc aparti kaka ya tantine wana esaka akendaki awaki bilengi ne mosala mbala moko mosala ye ndako pongi mama pe bakande mataka te emati atuni papa pe te otaki wapi okendaki wapi bakanda ebakisami kaka papa pe ntango mpe ndenge akenda alemusa akendaka mosala ale bapongi na ye na buto alamuki akenda mosala na ntango azwi nzela na ba 20 wana akei ba mikango na ye te azwi bilengi ake kune mo baservir ye alelaka te alali ntongo etanika pa mama wana mbala moko mosala petit à petit bolingo komokota mpe mokota ememi bango bandeko nanga ti omoni lelo nga asala émission mwasi afungolaka mbanga tete na mobali na ye papa ye yango yo okoma okende mosala ya butu mpo tosalaka na ntango ozongaka na poka soki ozongi mosala okendaka na ntango soki osala mosala bakende ozalaka na ndako olai bapongi mais 20 heures buye wana oke okomisala mosala butu obe ndenge mobali alobi na ye nazwi kayo moko ya butu nakomokenda na sisi mpuna ndenge nanga babutu nazongaka so boye nanga nanga bakamaka nanga mpona ntongo nde apemi na mosala bake ta ndenge akosa mwasi tala ndenge lokuta oyo ekoti na libala oyo ezalaka te oyo mobali akosa mwasi te mpona kaka le 8 mars fête de la femme mama opetre mobali na yo mpona fête de la femme qu'est-ce que elamba na yo olataki oyebaki valeur nango elamba na yo okenda kotongisa oyebaki valeur nango feti wana yo okendaki oyebaki valeur nango mama so oyebaki valeur nango oko maltraite mobali bamwa ebele te asimbo te oko maltraite ebongo te te mama siko petre mobali akoso kosentir yo te siko mokolo yo siko oyeba siko mobali no siko likama abeta koki asala nini siko asalaka na butu so asalaka ne butu akina pe mwasi siko osala nini tantine na nga okopesa nani foti poleme so mwasi yango openi baka na parking so mwasi yango mpo oyebi na oye siko bosalaka neozaka na muziki otia bamuziki no na ligne bana ofinga mwasi na ndumba nzoka nde mabe otie epa na yo moko mama mabe otie epa na yo moko so ozalaki femme soumise na ndako na yo okoki ofandisa mobali na yo bosolisi na mobali na yo liputa sekua ngai yo nalati yango toa le 8 te nana yango kuta ebele nango olakisa mama yaka le 8 kaka te nde okota liputa obekota bubu bandeko na ngai ya basi bamama baleki na nga baya na nga batantine na nga totika bezalela okangelaka mobali makolo kaka mpoza na posa ya besoin eloko moko oyo ekomi dictateur ya sous droit de la femme te droit de la femme bokosalela yango mabe droit de la femme bokocomprendre yango mabe boyebi ke droit de la femme biso bakongo ekuto aya bien depuis na ntango ya mobutu mwasi aza kosala eza bamboka mosusu ya baarabe mwasi ana droit mosala te ya bamboka mosusu ya arabe mwasi bazala moye banda toko tiki nanga kelolaka na cuisine okuni ndeko mbala ye alambeli pondu ndeko mbala ye wana exemple kaka alambeli boye bana tiaki na olala nzoto fatika bukani soko service o papa esclave total ya mboka mosusu ya arabe mwasi akotema deva mibali te aloba liloba nzambe obie aloba aexplike ka moko boye mwasi yango omoni basiwa surtout basa baarabe motu balite babundi likambo wana ya droit de la femme
baza pe droit baza pe basi baza bakala babundi mpe basi mosala posa bakende osala me mobali alingaka te andimi kaka mboka mokili wana bazwaka babunda me mwasi na ya kokende mosala te basi mosala bakala babala bango libanda na ye amonaka nka fo aza na mobali na so mobali te bakomonaka libanda wana te basi mosala bakala tilo bataka bilambaka bafinika elongi mpo mobali aboyi moto amona mwasi tala droit de la femme so osakaka nango baya bamonela yango mpasi bazali na mpasi mosusu na bamboka bakota nango baprison mpo babunda baza mpenza gouvernement mpenza ke mokili ke toza mpe basi ifo tosala ifo toye mibale na biso toza mpe basi ifo tobatre mpe record ifo totanga mpe mibale nde batangi ifo toyeba nde mibale bayekoli basi mosusu bakenda nango basi mosusu baboma mobali mpenza abomi mwasi na ye mpo mwasi anga yela ye droit moko alakisaki nga mpe na mwasi je dois travailler mbala abomi mwasi akopeti mwasi na ndenge abonyama biso toa bien biso bafriki toza bien meme nango te mboka biso basénégalais bapays barabe mais bapays oyo ya bachrétien toa bien biso ya congo tosalaka dia depuis kala mama lamukaka tonga biso amapa na boulangerie atina moto aketeka mama akelaka tonga biso makala atia liponga azoteka il y a déjà travail. Il y a beaucoup de choses, moi, ça a droit couteau te. Ata rote kata et lipa boy droit couteau de makambo tout ka kanibali. Na base ko ba côté ba prison ba betami. Pour ba droit de la femme, pour ba droit ya basi ya maman. Biso le comité de la femme dictateur nga fona beta liputa boy nga fona panza nga fona pende mona na bwaka boy mama lika kama ko bwaka te ezali kamutango tango zo ba droit na yo ozo ba droit na yo yo to bakali fo bwaka liputa bo fo kende boy fona peta libaya bo fona peta pe fona ta makeche bo ozo ba droit na qu'est-ce que tu connais ton droit lelo le 8 août ntanti na ngai ya France eleki banda kosala soki ekondo ti le 8 août kuna 2020 omisombelaka liputa po le mosa mobali na bokofanda na nyonso te mpo mobali esalaki bilenga mwasi mosusu yo ozomata te mobali na yo depuis fin janvier mois ya février temps obandi mpe mois de mars totuna mpe mobali na tokendaka wapi soki ovandaka soki soki okendaka wapi donc biso basi tovanda biso ndenge azososososa bakanda na boye basimba yo okangi no makolo elekaka nango mobali elekaka te mama mwa sikoyo point faible mobali ozwa ya kokangela makolo ce n'est pas gentil soki mobali ye wana akomi na mwasi mosusu akomoka bilengi oyoka kuna ye moko alobi abi epana kuta yokaka yango kutu te mais alingaka ndenge ozaleli en plus osalaka yango le mosusu obetisaki mosusu basi mois asimba yo tantine dimanche mpo ke église oti oyosaka bapaster soniko na baeglise bamama ekambeli so bamama ya baconseiller te makambo ya kitoko te mobali na malamu boye awana ndako le mosukutu yo le mosukutu okeka yo atikala kotala bana siko bana omotikala ndako bango moko tango yo ke mosala après midi wana 4 heures na yo mo papa azolala tango ye aolamaka azosokola yo ozozonga ye azobima tani bokomi lipate na ndako nakunde bomwana su te siko atunga petit seke sa foti na nga so akomi mpa mwasi wana aolepe na ndako nosusu te so na ndako mwasi wana deja baventine deja fufu tu bamai bayele mai basuka maboko siko alie ntango ala siko ti bazero balata na matongo ke mosala yoka mwa mafuta mpe ekóma nango kuna mwa bakasi mosusu ekóma nango mama tala ndenge opete libano mpona droit de la femme osaliki droit na yo mabe osaliki droit na yo kitoko te toyebaka badroit na biso te journée de la femme eya journée oyo okopimela mobali na yo nzoto te journée de la femme ezali puta te journée de la femme ezali mokolo oyo basi barevandaki basedefandaki na droit na bango base battre na baloi ke mpo alingi kaka mibali basalaka biso osalaka boye te biso mpe tolingi boye
Nza musala mususu biso ko sala ngo te mibali ni musala ko tonga ndako ba brick biso ko sala ngo te nza misala mususu biso basiko to longwa na nzela mibali kama ta ko sala ngo oui nza musala mususu musala biso penza basi mubaba te musala ngo te ngo te musala basi nza musala mususu mwasa mobali to sala ngo ensemble basi wana basi nga pona nga na mona ngo pesa ba ramuntu ba battre record pour ba peta bango droit loi ba peta bango loi pe droit pe loi na bango ke nga pe na mwasi il faut na sala il faut na yekola bo il faut na tanga boye ya basi mi ba rami ba tangi te basi mi ba musulman ba tanga te mobali bazue ba basi ki bo mwana ba DVG makile bimi wana za mosa libala ko kene nulle part mobali to yela enyoso ko ba bali ba sombiye ba ko susu mo habite ata so balanga yo puta ba million nga fona sala nga fona yekola nga fona tanga eza nini eza bisu to tanga ni bisu ba congolais na to bisu ba congolais to tanga bisu ba muke to tanga oyo atanga na ye biso mama na baposibilité bapapa ya baposibilité te mais majorité biso totangi toke baklasi tolukaka toka kasakasa ya bapays mosusu basouffrir po bapesa bango droit na bango po bapesa bango droit de la femme na bango basouffrir bamosusu babetama na mibali mosusu babukana makolo mosusu elongi kwa batashe basika ti mobali abeta eloko aboma yabi yo ngana bala yoyo yo teme nga yo nani vanda wana onga ko vanda te fulaki no tanga frappe l'état pe azo ko accepter que moi si bo vanda kuna mais basi ba bunda bitumba biso kuto te basi mususu na Europe basi mususu Afrique même dans l'état bo ba loi na bino mais ba ndako na bino ba loi na bino basi mususu be loi na bino te ba mususu ba ya poto no ba la koso ba mbonga bana nane ezalaka bota mo na ka clair obenda ni okei oboyi libala pona mbonga bana basi mususu akoma lokuta tango obwana mobali okosi makambo po apesa raison tango mobali akutango mobali akoya kokota kaka na bozoba na yo libala ekabwani toyebaka droit na biso te droit na biso yana na vwana libala na biso bato nyonso yana na vwana na ndako ya libala na yo baloi na biso ezali loi oyo esengi ke mwasi mpe fo asala mwasi mpe neti baimigre oyo azoya na neti allemagne sika oza na mobali na yo mobali na okaona makasi te yo nina ye na poto kotanga te mvanda te mwa bina mwasi ake koyekola langa ake yokola cour de langa aokende cour. C'est ça. Loi facile comme bonjour. Mais kala, ya mo mba singa ba tuko mo na 50 na puta bota bana ko 40 yebi dolce te pona tamba mba yaka ana doke no ofana ba ko wana te. Ana droite. Et ba femme tout ali moi ça so bota, mon ban da robot c'est moi faut boti, donc faut le terre gynécologue à moi ça a traité moi c'est mon balité. So ba droit ici là. Mso atika na mwa mikemi mingi te mwa mwasi penza ya turki ya arabe akepa docteur gynécologue ya mobali mekaizaka penza meka te yo esima mwasi arabe yo na ba ko to ke babit de ba comprendre biloko wana donc baso ba loi na biso et ya te soki journée de la femme ebandi yo bano buna ndako na libala na yo bano ka yamba na onzoto ka pona mo peso fuma liputa te bongo janvier ndenge bandaki tina ndenge o 7 na ndenge okeli le 8 mars wana tina ndenge le 8 mars ya 2019 ti ya 2020 wana papa après attaque infantile ça ko peso ba infantile va faut bomba moi ça sera déjà ndako moi ça calculer ndako na oyebi ke leo funa bomba leo funa sala boye yo takatora pour za mbai na ndako o debu ya raté so biso oyo ba célibataire oyo to sala nini makambo so mama bote ko jagera makambo ke mbana boyo pesa yo mbongo ya liputa yo kange mbali makolo bongo so to ba so célibataire
Nenga to baka mwana ye batala le puta mama za bomoy. Yo tanda pa ba parent za bomoy. Ba la sala ndenge sa économie te. Ndenge ko luka so le puta yo mongo te 5 yo compter mobile. Voilà pe ya loi te. Loi na weza il faut battre vie nao. Ngai na nani singa na loi na ngabi ngai fona sala nga bota ki papa mona ngabi na te mwana moke pour la poste na musala ngabi tinga fona sala. Et puis ndena lo ba ndenge wana. Taka mwa ko 3 mois ko lo de musala déjà. Puis elle loi na on bloquer ngango azate fona sa fona travailler na mwana ngai na mboka na vandi na mtotela ngama na papa te mama te ya te ndekuté moi sa monni atala bana kati mwana ngawana na préfère que ça peut-être mwana atela ngama po mwana ngava na ndako yimo to kuna bana 4 5 ya mike bazo saka na ensemble ne mona ina tete mona du mwana ngapona na mtotela ngama pona lingina ya droit na ngafuna sala na ngai. Non, on a un peu de temps, on a la télévision, on a paresseuse. Ah, je suis pour ça, on a Luca. C'est ça, toi, Nangai. Nous sommes hier, yo, faut faire la rabane, on reçoit la cacté dans un contrat. Dans un contrat. Nous avons balaya. So kopela ngai isika zali kuna musika soka ye to kaboli abe ayo kinamsa na tango na volo comme ça to kaboli to sapo to luka mbongo to sangsa to lia na ndako to zala bien mais ya te sikoyo mombel kam ta sala yo sala raté ay so journée de la femme komi yo nganya papa makolo po apesa oli puta apesa yo so mbongo ya papa na mama ata so kanima kula mbongo so ya te zate akoli bata go akene ko lokota te. Ça appelle mature, tout ça appelle maturité. Mon bal car y est mon coin à car l'on y est mon coin assez on me connaît tout ça pour faire plus ça y est. Tout ça m'a comme ce que je yo mon qui dit bon éviter mon bal n'est pas à kenane limbere pas moi c'est mon sousou. Bah ça les vite fait pas soigner à l'aller qui toko. Yo pe anda ko kara. Donc nous sommes pas là à comme ça y est anda ko yo pozo bima. Yo to mona ngota de yo tenga kenda ki ne ko to sia. Nzonde azwi makango mne mususu bule utumi kutu atiko komplon fana kanga akira makango na ye wana bavanda na bango kaka to makango ka kama bi kapona journée de la femme quand ça s'engule pour tata kana makolo abijo ka mo sabi tete tete makango mususu ale bana no bien bité makango mususu te apenza bongo ya makango mususu te apenza bongo abona ye kaka pona nini asenga ngambongo de somme to dépenser ba cadeau bana pe bana misato na famille tina mbongo na Afrique moi ça nga comprendre nga penza te alinga kalata kaka ba chaîne ta lamba sika mais kama pour te belé mais nga sika linga ka modèle sika de lo kaka ninga makola ngwana mama on monte au cadeau mobile na so mobile ninga ke wa so ki mukolo ba so mobile kama si mususu so ko no fingini masa ngondumba pour bino ka suifu moi ça mon femme ça azui mobile za marié pour mon finga ndumba wana alingambala batu so yekema o azaki na ngona ndaku na yo moko yo ne kolo mobile oyeba ki kotuna mobile no papa ndingi na kangelo makolo ndingo so songa bandako ba na laka tango sa musala ozimasi okomo kende wapi otuni mobile na eloko moto okomo na ngoto kaka sikaka donc banezo ezo matakaka makolo poto continue kana ko kanga yepe kuna zo kende na ye ko palola pa mususu bozo mona so que pa mususu zeni contribue lengo zango se protéger ba na confiance na ba na ko se protéger te azizeni un jour yoki bon monde bino ba femme mariée obebisaka mabana bino zamba ino na ndaku pona bolinga 5 minutes pendele kaka pesa yengo kaka titi akiti na ye esili ni pute osala ni ngayo na lati yango lelo na lati yango penza na lati mala ye sabino ke liputa ou bien bubu ou bien mode arabe toi encore raté le 8 mars na la base na la tantine na France na ba la France moi si on a taille vert ana kola na sena na liputa na ye ache pullover na libaya pa lela koda l'africaine parce que moi ça yo kakani malidi te na se abeta kola makasa ache chaussure makata beti boti na ye alaka liputa ata liputa ni tina sa kisa penza wo na se ache soutien ache cinglé
ate moi pullover likolo azwi pe chemise ya nini ya liputa lati atie manteau na ye likolo abetaka bafoulard na ye à l'africaine. Les premiers jamais de ça mataka ne bongo pe ya luki na ne bongo parce que ça ke mawa mo so ka mali na liputa mina se kuna ala blende ya kolan zomona. Donc ba maman o zo rêver droit de la femme na liputa bola taka botika bobosa, c'est pas ça. Droit de la femme, il y a droit au l'État, il y a monde, bah septa, bah loba, bah yokana que moi si peu doit faire ça là, moi si peu faire kambape loko boy, moi ça kambape société, moi si peu faire kambape boy, moi ça s'appelle docteur, moi ça s'appelle avocat, moi ça s'appelle boy, moi ça ça karaté pas bota kananda kavada tala bala bokula bana non, yango ba bundaki pour plus de droit na biso. Ba pele biso kutu bien na bien ba payer a rabing ba parce que ba ba boma ba ngompo mbala moni ke moi ça ilanga bitete na ndako kamni ilanga ba faire na ngoye ilanga bo mba na ya kata mwasi mike nous va kufa bandiko na ngaya basi pour moi ça ngaki anga droit de la femme a kufi donc bandiko na ngaya basi ya na yo sabino to changer to tika kopesa mibali na biso mitu pasi. Donc soki omoni yo moko ke libala ekoki te osede ke opema mobali na yo nzoto na yo c'est pas bon ya malamu te ya esengo te opone mobali akina mwasi mosusu akoyoka ne bilengi posa na yo pa mobali nango mpe esili akanisi ntango ozoniokola yo api ba 6 mois mosusu mpe opesaka ye te. Na bitu bosoni kaka muko ukanye mbali makolo bosoni kaka mwa ukanye mbali makolo le temps ukanye mbali makolo awala la basi mususu. Oui yo kasi mbali na bima ka kenda ka pa et pas collègue na yo kina asa api musala butute musani ka wana ya tongo wana mais azuli likango na ye azo sepelisa ye oyo azo longole stress wana makanza mabe wana na mutu pour le connaître pisa ba nerf. Soko mumbala comme la posa nango yo le boza na yo pembe na ye ti mo pembe wa pe mwasi na ye ba petaka ba plan ba mama on za conseil avec na bino dia mataye eza conseil avec na biaya na bino dia mataye eza conseil ya mama na bino dia mataye eza ba leki eza ba mama eloko to lati e beba bubu oyo soki la africaine yango la droit de la femme na bisote droit de la femme na zali mwasi ba loi na yo. Oza mwasi, faut tanga, oa mwasi, il faut sala, oa mwasi, il faut bota, oa mwasi, il faut se pena bana, faut se pena mobazi, faut se pena ndaku na yo. Yaka ate wa mwasi po boto vanda kawana, otangi toza zoba, wana pe angote. Na yango bandiko na ngala tiki bino, bolanda toujours ba émission vérité ezama na kati Kianzila TV, ya ye moko mon vieux MM Misha Masiano. Viens ngai mwana poto ya tanga bosa abonné pe na Kianzila TV. Bande ko balandi ya kosamba ezate ono so bayebi balanda kabiso na ba YouTube ya kosamba eza na ngote to Yesus lisusu to ye Kianzila TV o bali kolanda biso ba mona biso makambo na bevenema bolibo mona bagag bolibo mona makambo no so bino bolingaka. Comme vous voyez que dans YouTube, à côté de l'hôtel, vous on a Kianzila TV. Vous s'abonner massivement, à Kianzila TV. Pour vous en décider, pour vous s'épeler à Kianzila TV. Yenge, Kianzila TV et Yende na makambo. Kianzila TV et makamasi. Kianzila TV, tous s'abonner. Abonnez-vous, pendant massivement. Bele, tout compte à côté de Kianzila TV. À Publicala. Là, c'est votre Kianzila TV, yangoye. Ah, bon, tout le monde. Mais la Kianzila TV, tout le monde a tout pour découvrir. Bah, théâtre, bah, gag, nous, ah, on va prendre ce qu'on est. Bon, on a vu ça, tout va s'y jeter pour ça. Bon, on a vu ça, tout va aller à tous les acteurs de la vie. Donc, on est dans la Kianzila TV. Il y a une formule, Kianzila TV, c'est déjà des mains. Toujours Kianzila TV. Bolanda Kianzila TV masolo, la TV World, au Samba na Mobile. Kianzila TV direct, on est ensemble.